Mbote mbote lisusu nazana esengo ebele ya koyeba koya lisusu liboso na bino na nzela ya bilili oyo pona koyeba ko partager liloba na Nzambe oyo na bengi évangile patriotique. Vraiment ezali évangile moko oyo ezana objectif ya komema peuple congolais ayeba kolinga mboka na ye. Ayeba kosala pona mboka na ye e matalikolo et s'épanouir. Tant nazolo ba peuple congolais ezali congolais nyonso tu kobana na ba konziti na batu yase na peuple mobimba bayeba que ndenge ni tokolinga mboka na biso po ete mboka na biso to sikola yango ekende liboso. Na labaki thème na biso principal ezali congolais soit délivré pour délivrer la République démocratique du Congo. Sous-thème qui est les dangers de l'ignorance. Donc, na kata les dangers de l'ignorance, Nathalie Saki nenge motonyo so ya landa ki te yako kotana na vidéo wana, mais loko na ko bakisa que peuple o yazali averti aza peuple moko yazali fort. Peuple azana connaissance ya mboka na ye, aza peuple fort. Peuple azana connaissance ya loi ya mboka na ye, aza peuple fort. Peuple o ya banga kanzambe, aza peuple fort. Bien-aimés dans le Seigneur, bamboka nyonso oyo eza makasi na mukili oyo, eza bamboka oyo bato bazali bien informé na makambo ezali koleka na mukili pe oyo kokomela bango ya bolamu to ya mabe. C'est que connaissance ezali puissance monene na délivrance. Ezali puissance monene na victoire. Ezali puissance monene ya prospérité, connaissance. Yangwana ezali point liboso. Peuple congolais sengeli to lungwa na puissance ya ignorance. Toza la délivrer na ignorance. Ignorance on a ceux qui to lungwe na yango. Toko comprendre que tozali peuple moko fort. Na talisa ki trois connaissances. Connaissance à liboso ezali loba na Nzambe. Connaissance à mi balé eza histoire mboka na yo. Connaissance à mi sato ezali mobeko likunzi ya mboka na yo. Soki toyebi biloko na yango nde kangi masolo nyonso yo ya mboka na biso Congo. Soki toyebi yango eko kango la biso. Yango na talisaki que eza très dangereux ya koyeba ko rejeter to ko boaka connaissance wana. Soki to boyi ko yoka liloba na Nzambe toza ko milakela mabe. Parce que liloba na Nzambe yango nde ko pesa biso bosomi, yango nde ko pesa biso motema malamu. Yango nde ko bongo la biso to longwa na makambo ya mabe to koma makambo malamu. Yango nde ko sunga mitema na biso linga mboka na biso Congo pe biso ba Congolais to lingana. To travailler pour un intérêt commun. Liloba Nzambe ko sunga biso. To ko kene na bozindo par la grâce de Dieu na temps convenable pour na ko talisa ba message oyo et ko sala biso bilan bolamu na kati ya mboka na biso. Na yebi que liloba Nzambe te amaka mingi na mboka na biso pe bato mingi pe baza ko bongwana Nzambe azwa lokumu likolo na yango mais oyo na koyeba ko pesa pe e ko zala kaka un plus likolo ba oyo bande ko asili basala. Nzambe azwa lokumu likolo na yango. Lelo likamtu to talisa awa na lobi vérité, connaissance ya vérité. Mais connaissance ya vérité wana esengeli ezala na 4 points ya République démocratique du Congo. Il faut Congolais nyonso a arriver na koyeba solo ya mboka na ye. Congolais nyonso esengeli ayeba mibeko likonzi ya mboka na ye. Ba mboka oyo peuple aza na connaissance ya loi. Ba politicien basaka na bango te. Parce que peuple a revendiqué loi na ye. Peuple a yebi que soki président sali likambo oyo, loi ezo permettre biso de sala boy. Peuple a yebi que soki bourgmestre na biso sali likambo oyo, loi ezo permettre biso de sala oyo. Soki likambo ezali en dehors ya bolamu ya congolais, loi ezo permettre biso to sala boye pour la to revendiquer batura na biso. Bourgmestre ko banga peuple na ye parce que yebi peuple na ye, a yebi soka sali likambo songolo ba ko betele maboko te. Bako tombokela epe mbala sima bako voter souté. Peuple congolais ezali important oyo ba mibeko mboka na yo. Soki mutaleki liboso abandi ko tangisa yo mibeko ya mboka ko bwaka eloko wana te, ko finga mutu wana te, ko chola mutu wana te po azo peso mayele oyo ko rendre yo plus fort. Mutu aye ko yebisa yo makambo mboka na yo. Tala mboka ndenge zo kende, tala mboka ndenge zo beba.
tala bakonzi makambo azosala biso tokobonga te oyo ekosala boye te wana ezali baverité. Soki ovérifie ke mutu wana makambo aza koloba eza na nzela mpona nini kofinga ye mpona nini kobwaka verité wana eza malédiction. Vérité nazoloba makambo ya lokuta te nazoloba te ke mutu moko abongisi maloba na ye ya kitoko mpo ya koflate bato yango te eza vérité. Vérité ezali eloko moko oyo eza kotia mutu na nzela mpona bolamu na ye mpona bolama mutu azoloba te me mpona bolama mutu azoyoka. Yesu ntango ayaki komemela biso vérité ezalaki mpona bolamu na biso bato oza koyoka vérité wana. La vérité est pour délivrer mutu oyo azoyoka ye. Vérité yaki koluka intérêt particulier ya Yesu te parce que Yesu intérêt yaki koluka eza intérêt royaume de cieux. Ateyi biso vérité mpona tokende na royaume de cieux. Mpona ye moko andimaki nde kokoma sacrifice mpona biso bato ozoyoka vérité tozala sauver. Esengeli vérité wana ekota na 4 coins ya mboka na biso Congo. Mpona vérité koma wana eza na plusieurs moyens. Toza na ba radio, toza na télévision, toza na réseaux sociaux, et puis tozali na église. Yango nde ba moyen oyo ngai na kwa koyeba kotala oyo kokoko memake vérité ekene musika. Mais na kati ya République démocratique du Congo, moyen ya télévision est limité parce que nazolo balikambu ya 4 quoi cela veut dire tina ba fin fo ya village et c'est que les bato bazal informer. Radio et comment tina ba fin fo ya village te. Télévision pareil. Réseaux sociaux bato nyoso bazaka na mbongo so ba unité te pe ba raison pe tantôt l'équité. Et comme difficile pour les réseaux sociaux malgré sa efficacité makasi na monde ya koyeba ko panza sango malam koyeba ko panza sango na banana malamu te parce que ba sango mabe peso panza na réseaux sociaux mais eza kozwa 4 points ya monde te parce que eza na ba place mususu réseau komakate ya mona na talisi moyen moko ezali très efficace oyo ko permettre congolais nyoso ayoka eza nde église. Mboka na biso toza au moins 90% basambelaka nzambe. Nazo parler ka ba chrétien te mais bato basambelaka nzambe bazala ba musulman bazala ba chrétien to ba religion mususu yo na ebite za iplater na kata mboka na biso mais ba croyaka na Dieu créateur. Toza na 4 coins ya mboka na biso même na ba fin fond ya village eza l'église moko ezali. Église moko ezali et c'est que bazo te bato samana l'église ezali partout. Ce qui église est comme un moyen où il peut permettre peuple congolais aille la vérité et que vous allez comme malade. Bien aimé, on a s'est adressé mingi na biso ba serviteur de Dieu, ba pasteur, ba sango, ba monseigneur, ba évangéliste, ba tout surtout wana nazali ko senga que ezali important. Na biso basali nzambe ba prophète bato nyoso bazo benga make biso toza ba oint de Dieu tozali ba ponami na nzambe pona kopanza sango malamu tozali canal moko efficace oyo ko permettre biso toyeba koteya bato non pas pona bato bakwa kozala ba rebelle non mais pona bato ba yeba ba sosola pe ba koyeba ko sambela ndenge nini pe koyeba ko revendiquer ba droit na bango ndenge nini na kati ya mboka. Mateya oyo tokoki koteya pe bato à part mateya bokonzi na likolo parce que mateya bokonzi na likolo est très important pour na mokili oyo ase toza baleki nzela na mokili ase mais esenge na biso toyeba kobongola mitema po soki tokufi na nsima liwa tokende koyeba kovivre vie mosusu oyo babenge la vie éternelle. Gloire à Dieu. Mais kaka na Bible tozotanga tokoki pe koteya bato ndenge nini tokoki kolinga mboka na biso ndenge nini toki ko tonga mboka na biso ndenge nini toko batela mboka na biso le long ya enseignement toko yeba ko tala makambo wana nyoso parce que loko na loko eza na place na yango awa na zolo ba likambo ya ko panza ba vérité na 4 coins ya mboka na biso. Message patriotique ezali très important même na Bible. Ce que totali nzambe na Bible par rapport à Israël. Nzambe azali ko pesa pe Israël, mateya oyo ko permettre Israël à prendre so ya mboka na ye.
Nzamba zale ko intervenir à chaque fois que Israël a lele pa ina Nzambe pour te mboka ni komi attaquer. Nzamba zale ko intervenir. Pourquoi Nzamba ko intervenir? Parce que pesa ki bango mabele wana ezali ya bango pe akolingate ba ko botola bango mabele wana. Donc cela veut dire que azale ko communiquer quelque part l'amour patriotique bolingo ya mboka na kati ya peuple na Israël. Même le toza boy tozo te ya makamba Israël, mais biso za peuple Israël te, biso za peuple congolais. To ko zo mate ya onzamba te Israël, to memiango na actualité ya Congo, to te peuple congolais, ndenge nzamba te ya ki Israël. Comme ça peuple congolais aye ba ko agir ndenge Israël ba ko agir pour nzamba délivrer ye na bayini na ye. Ezali biso ba tei. Toza na 4 coins ya mboka oyo babengi Congo, tokoki ko fongola peuple congolais miso. Nzamba lobi ke soki bino bozo kufa, soki peuple congolais zo nyokwama, soki peuple congolais zo kufa nzala, soki peuple congolais a commis lokola, a commis esclave na kati ya mboka na ye moko, c'est parce que peuple congolais azangi ko yeba. Ayebi ba droit na yete, ayebi histoire mboka na yete, bolingo ya Nzambe kati na yepe eza lisusu te. Peuple wana a komi ko souffrir. Mais makambo to betaka maboko lelo na bamboka mususu ba betela ngo maboko te. Makambo yo peuple congolais a komi ko loba oui oui lelo na bamboka mususu ba lobelaka ngo jamais oui. Parce que bato wana ba yebi ba droit na bango. Et sengeli biso église tokoma na mesure ya kote ya peuple congolais. Na kopesa bino ndakisa moko oyo monde mobimba bayebi yango pe ekomaka na bata oyo balobelaka yango. Pasteur Martin Luther King yom tapesaki révolution na ba noir américain po ba noir américain lelo bazala libre bakoma na ba poste minene jusqu'à ce que président noir président américain ju président noir oyo azokota sikoyo awa vice président na ye aza mutu mwindo. Pour nani ba noir ba komi na niveau wana na kati États-Unis. C'est parce que église etali makomi etali Bible et lobi que mais c'est pas possible. Mundela za créature en Nzambe, mutu mundu pas za créature en Nzambe. Nzambe atikala ko lobate que mundela dominer mutu mundu. Ndenge ni mundela zo dominer mutu mundu, biso batu mundu to vandi. Et c'est que bato ba créature en Nzambe. Et c'est que na biso to za na même droit na ba américain mindele. Et c'est que to za na même vie na ba mindele. Donc, ba noir ba yoki ndengwa na ba beti maboko bazalaki na ignorance, leur vérité koi est délivré bango. Tant que ba telemi na nzela ko yeba ko revendiquer droit na bango. Malgré ba nombre ba noir nyoso ba boma, na population noire zo telema kaka na nzela pour na ko revendiquer ba droit nango, suka nango ba mindele ba lobaki nini. To revoir ba constitution, to revoir ba loi et sengeli ba to la pe bazala na même ville ko la biso. Même ata lelo peut-être ba injustice ko yeba salama, mais en réalité le peuple noir na kati États-Unis aza ko vivre na même pied d'égalité na mundele. Ata ba injustice amike ko za la main est-il que baza susu na position d'esclavité et le connaissez la kendengona c'est l'église. Est-ce que Martin Luther King azala ki na dehors volonté Nzambe parce que ateki Yesu te? Ateki batu Yesu mais atalisi justice à Yesu par rapport à ba créature na ye noir akoko za la jamais inférieur ya mundele et comment mettre na Bible? Peuple congolais peut essayer la Bible et ba droit les années na Bible. Que dit la parole de Dieu? Est-ce que parole de Dieu le dit peuple congolais koufakanzala? Est-ce que parole de Dieu le dit que peuple congolais est la peuple moko naïf? Est-ce que l'ilo bananzambe le dit que peuple congolais batu nyosa mukiliso balingi ba bomaye lokola mpuko bakoki na bango ko bomaye pe batu la ba kipe bango te? Mais pour le peuple congolais a revendiqué ba droit pour mukili mobimba et banga peuple congolais. Et c'est que le peuple congolais a la délivré. Ou que la délivré ndenge ni soki ba teyo vérité te. Maintenant, nous côté la vérité, où est-ce que le peuple congolais et l'eau qui bossé à l'église. Nazo pambola nzambe eza la pasteur oyo a télémaki li bosso pour ko lo ba polele na ba politicien congolais que ba voisin wana ata baza ko sala ndenge nyoso ba ko boto la biso ta 1 mètre ya mabele na biso te. Bango baza na mboka na bango biso za na mboka na biso. Biso seke to linga mboka na biso ko la to linga nde ko bimisa ba voisin wana ba bimana malgré tout ba télémela ki mais tel ka lobaki vérité le lobama ka mbala moko eko délivrer te. Or mateya wana soki biso nyoso to ba tei to ju yango
tobandi kotalisa na 4 coins ya mboka na biso eza normal te mboka na biso ba envahir yango na ba voisin ba Rwandais ba Burundais ba Zimbabwéens ba Angolais ba kota na mboka na biso ba sala o ba lingi eza normal te. Il faut to telemela yango soki fin fond ya ba village ba telemela yango ba ville nyonso to telemela yango ba province nyonso telemela yango Congolais mobimba ba telemi ba bimi na balabala mais monde ko ningana ambassadeur ko kanga ba ko kanga ambassadeur ba ambassade wane ko kanga ko banga lobi que non peuple ko ba ko linga ba changer ba décision ba ko bimisa ba soda na bango directement parce que ba moni que non modèle la révolte et salami mais bien aimé ba peuple ba gagnaka toujours yango wana mes frères et sœurs église ezana devoir monene ya côté ya vérité o ezali ko leka na Congo ko landisama révélation ya lelo ba nzambe. Et ça m'a été à Makate, mais Nzambe a eu beaucoup la grâce. Peut-être beaucoup de serviteurs de Dieu, Nanzela ko landa ba vidéo oyo, ba koki ko réfléchir pour être bisonyo surtout, to comme le même langage, non pas ya ko finga ba konzi, non pas ya ko tinda batuma za ba rebelle, non pas ya ko tinda batuma za minduki, mais batuma ba ko revendiquer ba droit na bango, ba ko se révolutionner. Baye ba ko se révolution ko ba keza normal tenga na la lanzala. Et ça normal te na mboka oyo pambola ma boyenga na za la boye. Ce qui va comme un niveau wana de délivrance na biso koya. Voilà thème oyezali soit délivré pour délivrer ton pays. Congolais soit délivré. Congolais soit libéré pour libérer ton pays. Ton pays est dans la captivité. Mboka no ezali ko kangama parce que yom peuple ba kangayo déjà ba singa. Moyen au sala autrement exact. Tikete nzambe na lola a aider peuple congolais. Toujours courage. Biso ba tei, ba politicien, ba to nyoso toto jwa courage ya koloba, bana ba bisika nyoso ba to ba yebi vérité te, ba yeba vérité, ndenge nini mboka na biso ezali, ndenge nini zo kende, ba droit na biso ezanini, ba devoir na biso ezanini, soki to yebi solo wana, mukolo kaka tango ko beta, o bazo nyoko la biso, to lingi liberté, muta ko isita ko zalate, biso to ko bimali banda parce que to zala bo yebi, to ko telemela mabe wana, pe liberté ko yela biso. Nzambe apambola yo surtout yonde mutoko yoka video oyo pe otinja ngona bandeko mususu nzamba apambola nazali ko zongela bino da peu de temps pour être tokoka ko continuer na ko yeba solo oyo ko kamola biso tikete le banzambe oyo ebe ma délivrance na kati na biso et pesa biso courage ya ko panza sango malamu na 4 coins ya mboka na biso pe nzambe akoyeba ko pesa biso makoki ya ko sikolama tikete nzambe azwa lokumu na kombo na Yesu Masia.